a sepeli les sous n'andongo ndimo ou accepter invitation. Ouais, on a accepté ma casse, ma gueule tout au boyo comme moi santé vraiment des besoins moi santé autres c'est ça moi coco somme. Oui, puis quand on a bafana Steve Ador donc il faut tous aller là. Merci beaucoup ya prendre la santé d'abord. En tout cas merci n'andongo oye ko répondre à la question ya Steve Ador. Ya pro lelo sujet na biso zo ko lobela. Pourquoi bo trompaka biso basi na bino après avoir ko balana to fandi to boti après auquel ko tromper ya provoquer ko tromper le sous Steve Ador après avoir boboti 2 3 5 enfants ya et loko ni ne poussa ka bino boke libanda parce que place bokenda ka libanda wana basaka neti biso ya pro place ozo kende wana azape kaka muta za makolo mine te ya pro ana makolo mibale azana maboko mibale azana miso mibale eloko nini poussa bino bokende ya pro forma biso ba maman ya Steve Ador to ngina otoyoka vraiment ouais maman Steve Ador vraiment moni sujet oyo surtout na poto en plus surtout na Bruxelles Belgique donc toujours ka yalola hein là ba obi yalola c'est bela donc moi là ba déjà Belgique hein normalement tout le pour le monde partout en général communauté na biso ezali comme ba noir qui tromperie ça partout ouais nazolo ba surtout net que en Belgique France côté wana na ba chéri baza na lobi te que London baza te bozali mais les balo ba ya en général bazali mais beaucoup tanana mwasi il y a la quantité et la qualité beaucoup tana mwasi ya qualité ya yo biso mibali surtout na poto lelo eza facilité ouais eza facilité wow ba maman bozoyoka non Steve Ador zabo banga te to continuer le problème ezali maman omoni mobali no salinga akinya mobali no salinga respect mobali muke azate ya munene ya mukolo ya mwana azate là déjà olingo zana yebaki aza mobali soko moni ke oza azagu na yote aza jam na yote ko s'engager na yote tika ye c'est peut-être olinga mais et simbate mais to occupé ko s'engager mais et baby pe après ya pro mais on a continué na ouais on m'a dit eloko ezana les années maman Steve Ador basi na biso lelo vraiment eloko na kobeta moi c'était je m'excuse eloko na kobeta moi c'était eza ke kimunene leki mingi omoni ba époque ya ba maman na biso ba maman bazali na komikitisa l'époque ya lelo tellement que moi ça comment kosala akoma kokota moi un cas peut-être mobile ekuti na chômage donc basi bakomo kansa lokwa tokokani non tokoki kokokana ta ke être humain ndenge nzambe asali biso mais toza quand même babantu il faut na limite oyo mobile nanga oyo mwasi nanga donc limite wana na basi na biso eza te surtout qui impolitesse donc wana beti mwasi te basi na biso komikitsa eza te kofinga mobali na ndenge ya jete mobali aopesa conseil oniye ko donc ye miyebi na ye donc mobali azo se sentir te que je suis marié ou bien naza na partenaire to fanda ane ko mwasi nanga donc mobali azo se sentir comme si naza nanga célibataire kutu lengi nazalaki célibataire nazalaki na ta libre muto obenga nga kote na okende azate donc naza nanga ya sardine donc muto etikali quelque part nzoto nanga ko tambola partout leli ya pro voilà on a vraiment aux en raison bon mobali moko te alingaka mwasi oyo afingaka ye surtout mibali balingaka basi ya impolitesse te ça c'est vrai mais ya pro to bosana te keza pe na mibali musu boafuma ba impoli eza mibali musu sabali mwasi na ya yebaka ta kobenga komba mwasi neti di yo sala boy bozali mibala ba impoli mibalo babetaka mibala ba impressif mibali oyo boyebi même pas sens ya kozwa soin ya mwasi bozali ya promet biso etindaka biso to ke tromper bino vraiment te comme bino bozosala ya pro omoni mama Steve Ador mobali nyonso tu oyo loba nango nasi kulutu watika wabike yo mbongo
obomba na ba coffre fort oba na nga ba ibate est-ce que so tika on a mesa penda moi na pas mon ngo aibate donc nali ko beta sete na lobite na kumisi ba papa o ba iba non na ko beta sete bo moni biso mibali misu ya mobali loba ba lomo makia de lembakate na kolula mais motema ya mobali elala toujours na mwasi na ye na ndako donc soki mobali ozotia ye vraiment à l'aise donc na complicité ya bomoko ya bino mbale na si même temps ya okeno yibe kozala ete pour partout ya kozala omona ke non na madame chérie na nga toza na rendez-vous na ewo donc so de na lexi 4 du temps yebi kote na zate eloko na osala ezate donc ye moko akosakete na place na yo ke yo sakete na place na ye ke mobile na nga boy azosala nini non aye peke no 4 naza libanda nazo se sentir à l'aise te tandis que son azali na nga na ndako lero naza à l'aise na molongali na nga yaya pro oyebi ona ozana solo complicité yango tolobela ngo toujours il faut kozala na bozalaka uni na baprojet et tout parce que mibali mingi bolinga koassocie basi na bino te na baaffaire na bino na baactivité bolinga kosala surtout bino mibali ya bacongolais bolinga boke na mwa nganda ofandaka na bamaster na yo bozomela bozolia mais soki eza na mwasi na yo okomi vraimen elolinga kokanga oseka même pas sourire na yo okoma na oka libanda ya mpona bamaster na yo soki bokute na nganda wana bozoseka omoni vraimen mobali abimisi koseka mais na ndako elima asekaka te asalaka eloko te c'est ça koto wana mpe eza mpona nini ya pro non omoni stevador eloko wana nakobeta mwasi te moke oprogresse na vie babi union fait la force mais na couple nyonso le bobandi nana ebandeli boyebake non tomemela relation na biso nde nini sikoyo relation ngo mpe ezake il faut kotala to mobali alingi basangisa obe mwasi ayokaka aza système ade matoi mwana epesaka mobali ase méfie alobaki yosala makambo na yo ngasala makambo na nga wana deja ebandaka début ya baproblème début deja ya baproblème yango ozomona mwasi atongisa flat mobali ayebaka te oboye yango moi ba AVC ebele yo vraiment tolala wana yo mobile nango soma mpe ndako nga nayebaka te non bozala bomoko d'accord ya pro nazokataka to parce que na préparaki mpe baquestion ya kopose na mpe nango baquestion ebele mais tozala baréponse bref po baquestion na nga nyonso ezwa baréponse na yango wana kote tolobi ya kosassocie tozwi en gros olobi il faut ezalaka ça dépend na début ndenge bobandi ou soit eza ça dépend na basi oyo balingaka koyoka matoi epai donc soki mwasi azoyoka epai bino mibali bokokaka kosassocie na basi non mais nga tozali na projet tosali projet tokende na projet na biso yo zwi projet noke osoli tanto na mama obe papa na yo babe grand sœur na yo tantinu camarade na yo oyeboye liloba tozalaki na ochange lobi ndenge moko na oloba ndeni kende na nzela na ngo akende na nzela tokomolala ndako moko mais vie différent voilà bamama boyoki bamama papa ya pro apesi na ye raison na ye selon ye bamibali mingi bakokaka kosassocie te na baprojet na makambo mpona boyoki baraison olie boyoka otia litoi na yo moko na ya ye moko bokomisa yango matoi mibale bosolola mais yo komisa na otie su matoi misato donc obakisa esu litoi peut-être ya mama parce que eza na basi mosusu avant adécider na couple il faut mama ne moto aloba eza na mabasi mosusu barelation ebele ezokufa mpona voilà avant asazwa décision il faut mama na ye tokolobela mpe makambo babelle mare wana mpe après wana eza na sujet ya lelo te voilà boyoki donc ntango obali mekana kokata bamatoi ebele longola pikola osala bien na kati oyo tomoni sujet oyo surtout ya makambo ya bambongo yango omoni bamosusu baosimba na me bambeli mpona bambongo tozoya na question tozoya yaya mpona zoya wana eza mpe na kati awa ezoya donc na préparaki yango mpe na kati orépondre donc tozozwa troisième question biso yaya pro donc ya liboso totunaki pourquoi bozotrompe biso olobi ke politesse et tout parce que mobali aza lese te en général aza lese te eza na basi mosusu alongwa yo mpo oza mobali akutu na mbeto
oza eloko te ntina mbeto mobala na epesi mposaki ebandaki omeka ata soki baokumise kuna parce que wana ndako yo po eske mobali ntina mbeto oza kwa bebe donc bamibali bakotika mwa bagenre ya mwa baparole wana eblesaka bango donc esala atako tane munoko me atake mobali donc ngai eloko te peut-être nameka libanda bino mpe boa mabe eza mpe na bamisu bafingaka te me botrompaka kaka toleki wana kotana eza selon tozwa mpe motu mosu apesa biso selon yo parce que bamisu mpe batrone epi mpe basi moko bafemme sage bafanda bazobatir bandako na bango me botrompaka kaka boa kutu kotana tuko tokozwango kutu na mwa sens mosu eza neti mwa maladi mwa épidémie moko non omoni na biso surtout banoir mibala banoir eloko wana kotrompe yango nalobi te yo tiaka mbongo no na coffre fort obana nanga bayibaka te otiako daya na mesola eza fierité te yango nalobi misu ya mobali ya biso bato mwindo me mundele esilaka nango na kolula te me motema nde ya moto natuna o question avant natuna o question na orépondre omoni biso basi ntango botrompaka biso esalaka biso pasi tolelaka tokoloba tokodébattre mais tant totikala na coin tomitunaka trompe nga pourquoi tosesentaka vraiment ke nakose sentir na échoué nakoma mituna est ce que alingi mwasona parce que na mabe elo tosesentaka mal tosesentaka ridiculise tosesentaka tout ça là esala biso pasi bongo bino mibali ntango mwasi no vomo okangi mwasi no atrompe yo esala bino ndeni na omoni biso mibali eloko wana biso mobali okoki kotrompe mwasi na yo pesanga kaka réponse ndenge esalaka bino mwasi atrompe yo na tour na bino biso tour na biso esala ekosala pasi mais toyebaka sikoyo ke mwasi soki otrompe nayebi ke mwasi oyo akei mpo mwasi bino bokendaka kaka te na misu bino bokendaka na motema donc mpana biso ezalaki mobali mpenza na cadre bayaya soki mwasi odekone oke nga mpenza okei po nayebi ke no mwasi akendaka akende na motema na nini nanango epreuve nye elakisi bino ke mwasi akendaka na motema parce que bameme kotwana comme olobi impolitesse et tout basi mosusu mpe basesentaka mal aimé non omoi siko babilo surtout bino mibala baafricain boza sec na bolingo boyebaka komanifeste amour na bino te mwa basi mingi basi bamama ebele biso bamama congolaise tozokufa na bakarasi ya tendresse meme na mbeto boza brute lokola basoda na relation na bana bosalaka eloko te mwasi ntango akoyoka mwa pierre azobwakele bajetem oza mwa surtout facebook mibala lokuta batonda mwasi wana akoki komitika mpo kaka ayokaka mwa jetem alingi mobali naza na ide akoboyana te peut-être bon na encourage bino te bosala yango nakomeka wana lekaka emeka omoni eloko surtout ya motu soki ozoyiba oyebi point faible nini mwasi wana azoyela nga kasi okopesango même vous 200%. me mokolo akoya kofanda sikoyo na ndako amonake bafleur wana bando bopesa ye se kauka kutumai batiaka ngo sutaka omoregrete kota utaki po mobali eloko na betise te mobali ya vrai jo rien akendaka kaka mpona plaisir me motema na ye efandaka na ndako na ye alelo stevador nakopesa conseil lokola stevador mama mwasi donc bapapa bokendaka te ata miso bokendaka te parce que bino bokendaka na miso biso eswaka na mitema bino bokenda na miso mais biso mitema esui tu vois de wana asengi mpe bamama tu pardon d'accord ata miso yango mitememaka bino mais bokendaka kaka te parce que makolo na miso eke biso mitema wana mona ba AVC ba malade si eloko mona utikolo na ngalo ba sumama eza au moins biso mobile tozokenda toilette tosala petit besoin biso mobile topesaka ndako na biso na nsima totelemaka tosala petit besoin me ndako etikali na nsima bino bamama bofandaka ozotala ndako na yo ça veut dire que yo mama moto wana clé ya ndako na yo donc soki mobali no omona alingi abima okosanti mpo omona eloko nini eza bien te papa fanda yaka na atosolola ça dépend eza na mibali mosusu komako bakata nkamo ata ofanda ozokontrole alingi komitika te baza mibali mosusu bokata vraiment nkamo ekoma neti ya koloka comme tolobaka na yango nayebi so mama stevada toza bayaya ngo tofandaka take mibali bosola na bino
nayebi soki mobali nyonso akendako ayibi so akomi na porte makambo to asalaki atiki donc azokota mpenza bamama bandeko basi 2021 bozoyoka mobali mutalobi ere bayaki epa na bino atiki stevador na ndaka ye yebaka ntango akomaka na porte abosani yo imagine mpo mobali suka azozwa bino na bacadre wana bozoyoka aza na mama na ye na pale alingaka ye donc opase na yo temps na yo pour rien autilize yo akobala yo te akovalorize te donc ayeka akoutilize nzoto na yo bamaladi mpe ezali voilà ya ya pro donc tokokende mwa noki mpona koganye temps na biso mais ya ya pro mikolo bazobwaka bino mabe parce que nga na oyebake ekozala mpe mwa vengeance parce que na afrique ya biso tobanda okola na bandomona nde bapapa bino nde bozalaka na mwa babitide wana soki olingi oboya mwasi balobi bimisa bilamba na ye bimisa biloko nde na porte mpo olakisa toboyi ye wana mpe famille ya mwasi baye papa soki olingi ete bimisa mais na poto eza nde sikoyo biso nde tozobwaka bino komi meme systeme nakende nango tika na escalier eza nini ya po boeshue yango tolobelaki yango na baconséquence ya divorce donc mundele azopousse basi na biso bakoma bafemme libre bafemme célibataire po permettre ke non bana na biso éducation ekende mabe donc premièrement mwasi azose respecter koki papa obolane bosane bane bambula na ndako moko okoki kobwaka ye te me baje ya obengeli mobile nombila eza baje moko déjà biso toyebi ke neti na Congo le tokola toyebi mutu abengeli yo soda aza ndoki afi na yo donc yo mwasi oyo na fin cho na ndako quelque soit mabe soki mpe tokoboya nokobenga la polisi te okokobimisanga mpe biloko libanda te wana komi vraiment ya kokamwa parce que nga nayebi biso na afrique ezalaki nde bino bapapa bo peut-être bamama bakoma ozongisanga oyebi mundele apesa na ye apesana mundele te na kati pardon parce que nga natikala jamais komona mwasi mundele azobwaka mobali nde na bilamba bote mais badivorce ya mundele koséparation ya mindele to wana poto toyebi okomona ke couple wana basala 3 ans si baza séparation du corps bafana ndako moko peut-être mpo ba 6 5 ans moko etikali ya crédit mais mutu na mutu mpe akende asalaka makambo na ye donc ya biso sikoyo eza lokola ke non soki séparation eye ondie donc demo wana mpena oyo ya malédiction ayaka ke non oyo efa souffrir donc il faut mona moninga souffrir ya promenga bamama mingi barépondre balobi bazobwaka bino parce que boza trop de gigolo eleki bolingi kokota mabala pamba bolingi kovalorize basi te bolingi se comporter kwa mibali te basi baoki osala misala na poto bafemme baosala bafemme de ménage bazosala baide soignante na butu na mwemeli yo ofandi no na ndako mwasani fa sombelo elamba sombelo silipa asombelako bien atielako na frigo tosala yango bakomobwaka bino boye bamama balobi comme ça non mama site badao na kati oyo tomoni eloko wana so omoni ke mobali oyo vraimen naokokanga te mobulu eza to zwa temps ye bosolola botie makambo na mesa siko mabe mpe ya bino basi na biso eza nini soki olingi ke oyebisi mobali na yo ke lelo ngai namoni ke ozotriche nga mabe na bino eza nini olingi achange da 2-3 jours non peut-être yo oyebisi nga ke non namoni ya oyebi ke bale wana batimbeli yango donc il faut nga sikoyo eza mpe motu moko boye banda okosakosa ye donc okende mpe na système ke omemele mpe histoire ke no bosilani mpe à l'aise akende ye salukela yo mpe problème na mwasi no na ndako donc mais okende yango oyebi ke nazwa ata mwa une semaine 2 semaines afete omonaka bengi na bloqué mais yo moko omoni ana siko na cadre soki mwasi aremarke kozotrompe siko nga natuni yo question nange eza na cadre oyo ezaki bolingi kosala eloko te kijigolo kofandafanda na palais misala te peut-être omona mwasi kayu yo chômage ezalaka te ya yaokwaka bino ifo tuna sikoyo ke chômage yango eza volontairement ou bien mosala ezomona mais bino bibala bakongole bolinga kosala te mais tozwa lokola toza lokola na belgique biso kote ya baflamand mwa misala ezomonanaka mwa moke siko oyo baza kota bawalo peut-être jo baza courage mais mosala eza te toyebaka
misala ezali soki olingi osala surtout na ndoka na biso ya poto oyo ata kokomba balabala bapesa yo mpe soki oluki même bible elobi soki oluki obeti bakofungolela yo ya bapesa yo koto wana ifo bibali pesa bapapa na biso baconseil non omoni deja biso bajo mbongo ya mwasi premièrement eza na valeur soki esangani na oyo ya yo mobali ata ya yo eza moke vraiment implice na yo eza toujours na valeur na ndako surtout basi na biso misusu bakóma bempoli na moment ya faiblité soki mobali aosala te mais soki yo mpe mama oyebi ke mobali oyo asala basi bakóma na kati yo pardon papa na ngai basi bakómaka bempoli soki mwasi aosala moni ngai ya pro nakokosala mobali na ngai aosala te ata aza na ndako mais soki na ye même porte ya pamba clé ya porte ekweya mpona kobongisa afandi bobongisaka te rideau il faut ya sala peinture douche ekomi wana ekomi ekoti meme humidité ekoma na bamire ofandi na yo mwasi wana c'est normal akoma impressif c'est normal akoma impoli c'est normal un jour abwaka yo parce que amona komi so ofandi okomi bébé ata nake mosala oparticipe na batâche ménagère mp balobi te kosala tout mp ya pro est-ce que moi ça n'est pas boire kopeka oyebi misala mosusu ya poto awa mama yo koluka moto asala eloko lei na ndako ma eloko asala yo zombi akosala mais na balobi yo moko nalobi yo moko na ndako ekotikali na ndako mwasake mosala etant que yo oza na chômage okotikela ye tasala nyonso bamama na poto en fait eza mpe craquage na fatigue yango baobwaka bino au moins mpe se moto afandi mpe na ndako akokrake te tato nzoto ekomi mpe kilo moralement aza battu eza eloko ke façon mpe yo mwasi oye koaborde mobali na yo ai papa tala omoni bo nayebi ke tato kote couleur oyebaka kotia te mais tota ata filme na youtube ndenge koede biso tota ata peinture ostimule ye na marque ya politesse eza totelemi yo mobala nini yango ta couleur ta mwinda ta nini ta kutu mobala kingandi asalaki jardin non okokompare bato te mosusu aza naza makasi na mayela motu me maboko na ye aza ne makasi te soki asimbi couleur wana yo moko oregrete couleur oyo tosomi cher abomi yango mosusu asali yango mabe asimba pa otokasi kutu oyo ezalaki peut-être dépense ya 50 ndenge ya bricole asala yo ekombe na bobwaka pa otimobimba. Merci beaucoup Yaya po tokoma vraiment na suka oyo naosala toposer sur question réponse pas trop d'explication question réponse est-ce que mbongo ya bana oyo bafutaka bana eza mpona bana oyo ezala mpona bamama oyo mpona bapapa mpona yo mbongo wana ya bana parce que ezoboma bafamille non mbongo déjà eza ya bana vraiment na obeta mwasi te moni mwa mbongo wana eza moke soki eyaka bozwaka ta 400 soki mwa dépense bokoboma ta 150 250 vraiment bobeta se te botiela yango na botiela yango na compte ya bana lobi eede bana bakota université eede bana bazwa bandako na bango babonga banante tout abima na ndako aza abandi eza vi na ye abima atakende kosufri abeta bapetit job po aluka mbongo permis akobima azwi permis afuti mbongo na hotel asombi ndako na ye. Merci beaucoup ya po deuxième question na ngai est-ce que ba couple ezali o ba couple ozaka moto na compte na ye eza bien kosangisa ba compte mwasi na mobali bozala ba compte combien ba salaire na bino ezala ensemble ou pas po na yo selo yo non ekozala ensemble ekozala pe à part mais bozala na visibilité donc mwasi oyebi ke mobali na ngai azwa kotan mobali ayebi mwasi na ngai azwa kotan oke otan oyo eke na boye otan oyo tobombi otan oyo chéri ça ba besoin no bena ça besoin nga donc bozala nde na mwa likopa moko ya bino mbale oya kobimisa sa dépense eza eloko ya concurrence te soki kota mama eza ke non il faut dépenser pourquoi pas soki mpe kote no dépenser pourquoi pas bozala nde uni. Merci beaucoup Yaya pour nous répondre. Tous vraiment tamite to continuer to développer chaque fois ba masolo na biso boyoki. Donc mbonga bana bobo manarate mama ko so mbonga bana te ko makala neti ya yo moko no okosala ndambo supporter na ba compte na bango. Soki pe papa linga utiliser ngo pesa ye selonga pesa ye ezaka pona yo te parce que bana ngo ba bana bino so mibale. Eloko utiliser na kati te mama Stefano. Eloko utiliser so ezape bien bino mbale. Pourquoi kobomba? Les boza ini bwana ndo parce que les couple mo ba koma osala mo moko ya swimbo ba bana mo mususu eza déjà pas mabe boza mo mundela personne
éducation pour na bana. D'accord, to komana te. Loka bozo sala mbonga ekoko profiter bana lobi pour na université na poto ta cher. To va neti na Congo quoi, na Congo l'état futa bana te mais ba papa ba maman to zo charge bana biso 100% sans que to bunda sans que to boyana. Voilà. Donc deuxième question, il y a pas à répondre. Donc pour na makaba compte en commun, boza la compte en commun ou pas, c'est un problème de visibilité na ba projet, bo ça comme na bino ensemble, bo c'est soutenir ba couple. To c'est soutenir parce que diable but na yeza que biso ba couple, baso ba to bo balandi to za la unité. Diable la lingi séparation, diable la lingi ba zizani na ba couple, diable la zo combattre ba couple, nyo c'est la couple ba pasteur couple simple, diable la zo pona mututé. En plus na beti moi c'était susuke ba maman ko boya mobile te pour peut-être vision na bino monde zo kende ndenge moko te tandis ko ebi ke si boboti bo famille place moko non. Pesa temps, pesa échange solola ou bien meka ko soutenir o ba so te koki ko obtenir eloko na musalo zo sala bena vision na yo to keli bo so soki vraiment zala no kaka na hobby eza lokola hobby mais za soute lokola pension be musala moko ya vie donc oboya mobile na ote pour peut-être moi si télé tu ngamba na ngao na Steve Adon na boyo parce que lingi télé internet parce que ngalinga na ngako sala ba vidéo donc mbai na ngao boya ngate parce que non lingo sala il faut soutenir accompagner ou bien otiki mais ozana ndi jupa na ye shegi voilà na ko edo na nini bo na souhaité bino vraiment divorce ça bien te ba ko bunda pona ba mbongo botika bayaya vraiment basango nyonso bana bonde ngo soki mutu na robe ba ndo konte ba shegi to bimana bango na ba kombo mususu na bosana do bozala kaka bozala na ozana ye ba mama botsana se vraiment soko moni papa ko lembeza trop bozonga bosolola bozala uni soki ezaki boluka mwa coach boluka mwa asala mwa bakumo po et puis sa famille et soutenir ayeba mwa quelque chose vraiment bosala ngo ensemble koboya te kwa za msala te koboya te kwa kobosala eloko te non tout eyaka na lisolo bozala uni nzambe azala na biso vraiment bozala vraiment bien bozala bien. Merci beaucoup Yaya Pro conseil kitoko ngape na kobakisa vraiment tozala uni to soutenir surtout pe na kosenga vraiment bolanda ba vidéo na biso tina suka et bo s'abonner s'il vous plaît pour na ko soutenir biso na ko pesa lisusu merci na groupe page moko eza na Facebook ya bana makala na obosa na kombo nango makala c'est Bethlehem makala c'est Bethlehem donc eza groupe moko baza tellement